pouvoir na biso. Merci beaucoup, vraiment. Eza na bato oyo bolandanga malamu oyo akoluka po tosolola na ye makambo mosusu akoyelanga na biro na nga kuna tokosolola. Nayebisaki bino place oyo Mungu na jamais akoyela yo po abanda ko critiquer tata mokonzi ya ekolo. Akoyela yo mwa discours moko oyo kokanisaki azoyokelo mawa, mais azo préparer yo psychologiquement, moralement po tango yo okokweya na lukuta na ye bango bakotela wana. Nakanisi tozana mokonzi ya mboka oyo alakisi na mokili mobimba ke aza génie politicien. Bobetela pati maboko makasi. Félix Tshisekedi nayebisaka bino boye pouvoir oyo azali ko exercer ezali pouvoir oyo ekuti epa Nzambe. Lelo ebele bolobaka awa ke non Félix Tshisekedi baza korule ye te, baza korule ye te. Au contraire, atalaka bato na buzoba na bango po asukisa buzoba wana. Félix Tshisekedi na koyebisa bino boye. Jusqu'à présent, même ba combattant ebele baza koyeba politique na yete. Oui. IDPS viva. Ba préparaki ba combattant ebele pona kodresse bango contre mokonzi mboka. Babandaki koyebisa ba combattant boye. Félix Tshisekedi apesi ba combattant misala te entre bino na ngai. Omoni mutu azoya ko consoler yo aza koyebisa ke obunda mingi bapesi yo musala te. Est-ce que ko poussa mutu wana oko repousser mutu wana te okomona ke mutu wana aza na souci na yo. Mais bato baza koloba wana ba détruire mboka oyo pendant 50 ans. Mais basengi Félix Tshisekedi asala miracle ndenge Jésus abongola mai na vin pour a changer situation wana dans 2 ans. IDPS viva. Toko banda na bino muke muke, vous allez comprendre. Yoso mona mutu oya boti mwana te azala na pasi koleka mutu abotaki mwana wana. Bosimo mwana yango. Est-ce que même tango ya Kabila botikala kwa mwana ba militant PPRD bakeni boso ndako ya Kabila batema kelele bazongi ndenge bakendeki? Puisque mokonzi ya mboka c'est une institution. Mais soki totali moko soki tosiliki toketi epa na ye totema kelele
soki basengi ke mokonzi foto bengana batwana aboyaka alobaka botika ba combattant wana UDPS viva eza na mutu moko asololaki nanga makambo babandosola na mibale asali ba proposition moko oyo ezalaki na avantage na biso ba combattant wate tango mutu wana asilisi ayebisi eke biso tobundaki mpona wana te UDPS viva natunaki mutu wana me yo yebisaki enini alobi non na bandoso ne kaka mpona kotia discipline mais azo esangaka biso tobundaki mpona wana te et j'avais compris que abando luka mokonzi a utilisé violence contre biso bana na ye UDPS viva bino famille politique ya tata mokonzi ya ekolo Félix Tshisekedi mutu ata moko akotela biso te akotisa biso makambo ya lokuta na mitu te po tozala na discours contre mokonzi ya mboka toyokani nayebi ke toza ebele mokonzi ya mboka aza tata ya bana ebele eza boye te mokonzi ya mboka aza na parti malete te oyo soki afongoli azwi kaka liste moko boye atangi alobi bino nyonso napesi bino misala toyokani bokeba na bato nyonso wana buzoba oyo bomoni ebimi na mpwasa bakanisaki ke UDPS eza divisé baza lisusu na makasi ya koafronte biso te nde calcul basalaki nde omoni bato nyonso bakomi kobima o tosali baplateforme nous allons chasser UDPS du pouvoir bino bosepeli ke bakobengana biso UDPS viva nalobi boye nde yango naza koyebisa bino boye bofongola misu basous-estimaki biso ke toza bato ya sans ete lelo bakoma komonela pouvoir wana na musika kanda na bango yango wana balobi Félix Tshisekedi apesi combattant ata moko ya UDPS musala te eske eza ya solo naza kotangela bino quelques combattants oyo Félix Tshisekedi apesi misala toyokani malamu eske Aselo vice premier ministre Tshisekedi mutu apesi musala te Aselo aganyaki concours pour akoma vice premier ministre Tshisekedi nde asigné alobi na pesi o musala po oza combattant eza bongo te bobetela mokonzi ya mboka maboko mokonzi ya mboka apesi combattant mususu musala Yves Bonkulu ministre ya jeunesse aganyaki concours po akoma wana mokonzi ya mboka nde apesi musala eza boye te aza combattant te Tshisekedi nde apesi musala eza boye te soki tozwi ndeko Belarme azali wapi ndeko Belarme yewana leka obamona yo po lelo tokosolola makambo nyonso telema wana eske lelo bokolobaka aza parlementaire debout te tala lelo ndenge aza na baveste mabumu ye minene Tshisekedi nde moto asali makambo wana UDPS viva ndeko Dadi Bitafu oyo aza DG ya réserve stratégique eske aganyaki concours po azala wana Tshisekedi nde atie wana eza boye te bobetela tata mokonzi maboko makasi tozali na combattant William Pambo vice-gouverneur ya banque centrale eske ye aganyaki concours po azala wana Tshisekedi nde apesi musala soki tozwi combattant Kebano aza na ministère ya jeunesse ye aganyaki concours Tshisekedi nde apesi musala bobetele maboko makasi
tozali na combattant Stanislas Kenza ye aza DGA na ONIP atelema bomo na ye bobetele maboko ye aganyaki concours kwa koma kuna Tshisekedi nda apesi musala. Tozali na combattant Gilles Kalubi Munyere azali wapi aza président ya parlement debout ye aganyaki concours kwa koma conseiller na cabinet ya ministre près du président Tshisekedi nda apesi musala à travers ministère wana ezabo ete. Tozali na combattant Bajo Badibanga azali wapi ye aza na ministère ya agriculture Tshisekedi nda apesi musala à travers IDPS ezabo ete. Soki tozwi ndeko Birianze ministre ya agriculture lelo bokoloba aza combattante po akomi ministre aganyaki concours po akoma kuna Tshisekedi nda apesi musala ezabo ete. Soki tozwi ndeko Dieu merci o aza bourgmestre na Ngaliema bajene baze belao ya aganyaki concours po akoma kuna Tshisekedi Dieu merci azali wapi bourgmestre telemao bimao babo na yo. Bon, telema wana bima IDPS viva ya ganyaki concours po akoma wana Tshisekedi nda apesi musala kende kofana. Soki tozwi ndeko Augustin oya Bumbu bourgmestre azali wapi oya Selemba Augustin azali wapi IDPS viva IDPS viva ye azali bourgmestre na Selembao. Est-ce que aganyaki concours ya ba bourgmestre nde azali wana Tshisekedi nda apesi musala. Tozali na combattante Fredi Nguma ye azali na ministère ya agriculture azali awa ye azali kuna na compte ya IDPS bopetela bango nyonso wana maboko. Nalingi koloba boye nazwi échantillon ya muke mpona kolakisa ba ndongolo miso wana ke campagne oyo bazali kosala contre tata mokonzi ya ekolo ezali ya mabe ekosimba te ezali boye te bobetela mokonzi ya mboka maboko makasi. Tozwi étape ya mibale nayoki campagne bazali kosala partout o Tshisekedi asali eloko moko na Mbujimai te province ezali kokufa makambu songolo pakala IDPS viva ngai nalobaka makambu pamba te soki naza na baelema nango te naza koloba makambu wana mpona nini lelo banguna bakoti na kati ya bakombatant mpona kosala campagne ya mabe contre tata mokonzi ya ekolo contre lingomba ya IDPS. Toza na 1998 bopesanga matoi puisque bino kaka nde bayaka kokosa mpona po moto akoyebisa te ke aza contre mokonzi ya ekolo akoyelo tala na jardin d'Eden ntango Satan ayaki mpona koséduire Eve ayebisaki bakonsekansi oyo ezalaki nsima ya makambo oyo akoyebisa ye asala te ayelaki ye malamu na maloba moko sukali ayebisi ye après mabe ekoti eza boye te. C'est la même situation qu'on est en train de faire contre les chefs de l'État, mais avantage oyo tata mokonzi aza nango bato ya IDPS baza kodrible bato nyonso wana ntango bango bakanisaka na IDPS boyokana eza te sikoyo tokokanga Félix Tshisekedi mbala moko bamoni bato nyonso ya IDPS bakisi maseke na bango balobi ekoleka te eza boye te bomibetela maboko makasi. Sikoyo naza koloba boye
pour la situation au bazar collection na ba chaîne de télévision pour na redresser bande ya mokonzi ya mboka contre ye qui a saleli bango eloko te banda komi na pouvoir. Mokonzi ya mboka d'entrée de jeu na kolobake aza mokonzi ya ba congolais nyonso ezali boite. Sikoyo toza kobanda na situation ya province ya mokonzi ya mboka bopesanga matoi. Na 1998 régime AFDEL oyo ebebisa mboka oyo ndenge bayokanaki kuna na este biso toyebaki te. Tango bitumbe bandi charge nyonso ya guerre wana ezalaki supporté par la MIBA. MIBA nde ezalaki outil de production oyo ebandaki kosupporte province wana na régime sur le plan économique. Toyokani malamu bakotisa banyongo ebele na MIBA. Lelo MIBA ndenge baza wana bakoki ata kobima te ke bake koteka jama libanda. Toyokani MIBA ndenge baza wana baza très endetté. Malgré ça toyebi bien que province ya Kasai oriental ezalaki ravitaillé financièrement, économiquement à partir ya Mweneditu, Sankuru, Ngandanjika na Kabinda. Ezabo ete ba originaire akuna il faut baye ba biloko wana. Ezabo ete. Mais comme cela ne suffisait pas, après avoir mis la MIBA à genoux, baza ko détacher ba ressources nyonso ya ville ya Mbujimai bakomisango ba province à part entière. Lelo ville ya Mbujimai ndenge sawana etikali yango moko puisque unité de production o bazalaki nango ya MIBA eza par terre. Sankuru ekoma province eza boete. Lomami eza kozwa bakabinda na banganajika nyonso ekomi pe province. Est-ce que bako travailler pour le développement na bango ou bien bako aller sous travailler pour na Mbujimai? Bako travailler pour le développement na bango. Tokani malam. Les gens doivent avoir le courage de vous dire la vérité. Ville ya Mbujimai, province wana ba vide yango na ba subsistance nyonso depuis le régime Mobutu. Projet moko ya développement etikala kozala te na gouvernement ezala régime Mobutu, Kabila père, Kabila fils, batikala ko envisager eloko moko te sur le développement de cette province. Lelo bakati yango na ba ressources nyonso ezaneti yo batio na ndaku biloko akoli eza te. Toyokani malamu ka cela me tienne puisque makambo naza koyebisa bino wana bakoki koyebisa bino te na bato ya mitema mabe oyo balingi kodresse population contre mokonzi ya mboka. Malgré pasi wana na régime oyo gouvernement badeside babanda kofinansier la MIBA par mois bapesaka bango mbongo 1 million de dollars. Po nyongo eleki na 1 million wana basali ba répartition boy 700 000 dollars bafutaka ba travailleurs, 300 000 basala nango musala pour na fonctionnement. Bobete na tata mokonzi ya ekolo maboko. Sikoyo yo komona ndoki moko abimina kamwa kamera na ye. Oh non, bota la province à Félix Tshisekedi. Zwa courage yebisa batu calvaire oyo population wana ba traverser. C'est l'unique province oyo ezali muke koleka ba province nyonso. Seulement parce que ndeko na bango Etienne Tshisekedi azalaki opposant. Toyokani malamu. Toyokani. Est-ce que mutu akoya koyebisa bino makambo contre tata mokonzi ya mboka? Bobetela mokonzi ya mboka maboko makasi.
IDPS viva! IDPS viva! Naebi makambo boyeli tokoloba ngwawa. IDPS viva! IDPS viva! Nalingi n'aborder problème mususu. Oyo toujours banguna. Po munguna kwa sabino te kazo bundisa IDPS na tata mokonzi te. IDPS viva! Ba vrai parlementaire de Bunyonso. Nazola la promulgué. Non, CG, il faut qu'à identifier Bakuyakuya, Bastan Jourouana. IDPS viva. Mais au départ, Nazara qui mal compris, tant on a annoncé Kiango, mais tant on a eu Benga Bango dans le bimé, yo za vrai combattant. Et là on est au salon passi, ce qui ont dit que Basa pour identifier les combattants. Yango ngoni Bakuyakuya nyonso, bobete la parlementaire de Goma Bogoma. Baebisinga que CG ba 100 jours ne bazo boya. IDPS viva. Nayoki bakoti discours mosusu o tozomona ba activité ya redynamisation ya parti te. IDPS viva. Mutu akobundisa yo akozwa makambo ya libanda te. Akoya kaka na kati oyo kanisa keza azana posa ya makambo ekende malamu. Mais c'est de la mauvaise foi et de la méchanceté. Nous sommes au mois de juin. Quand on clôturaki tourner la biso ya redynamisation na Grand Bandundu, plus précisément na Kwilu na Bandundu ville. Boyebi bino nyonso ke tata mokonzi ya ekolo azwaki ba mesure salvatrice na gouvernement ya mboka pona kobatela biso contre bokono ya Covid. Eza boyete bapekisaki batu periode wana basangana ebele boyete. Ngai nazalaki en pleine tournée. Nazwi message ya bakonzi balobi botelemisa makambo bozali kosala wana pona koépargner population na makambo ya Covid. Nga nalingaki kotelemela yango koloba ngai naza secrétaire général ya IDPS makambo wana etali biso te. Est-ce que nalingaki koloba bongo? Il faut prêcher par l'exemple. IDPS viva. Bomibete la maboko makasi bino bakamayele. Malgré makambo wana, à part secrétaire général ya IDPS, oyo akendeki na ba membre ya IDPS na Congo central pe na Grand Bandundu. Ba image ezali. Est-ce que débat ezali na makambo wana? Mais Batwana ndenge balingaka kobundisa parti bakokende pa bakombata bozomona teke parti eza kolala. Oh, sikoyo bino bolingi toboya ba instruction ya mokonzi ya mboka soki tosaleli yango te kaka batu moko moko wana bako changer lisusu ono bazo respecter mokonzi ya mboka te. IDPS viva totelemisaki makambo wana. Mais malgré balobaka biloko wana batunaka teke dépense ya musala wana ebando kute mbongo boni batunaka te. Batunaka teke est-ce que yo kozala na mwana na yo obalisi ete mais ozotuna eke yo botaka te. Est-ce que oza mayele?
Mais bato baza koloba biloko wana tuna bango kake combien bopesaki comme contribution et pas secrétaire général pour qu'il des campagnes de redynamisation en partie. Bapesaka eloko te mais musala na bango ezani na réseaux sociaux abandaka ndenge nini naza Tshisekedi ngai naza Tshisekedi te tala Judas pe abandoli na mesa moko na Jésus Judas pe abandoli na mesa moko na Jésus manzalaki na vision ya Jésus te eza boye te mutu aya ko impressionner bino te ke biso to banda tozalaki na basongolo pakala te bino bato bakomisi de pes na pouvoir est-ce que vous allez na batterie parlementaire vous signez lettre à 52 pages mais si vous basez le service le bon vous lui mettez la maboko makasi ndenge tozali boye na banda kolinga kolobela makambo wana te me naza kolobango ndenge tobando kende wana par voyage net na grand bandundu wana bao bazalaki bayebi bao tobando kende na bango bayebi ba journaliste po bazali awa bazalaki na mutuka na bango moko bato ya Ligue des Jeunes président Ligue des Jeunes ndenge azana azalaki na mutuka na ye moko Ligue des Femmes Maman Nathalie bozalaki na mutuka na bino moko te bazalaki na mutuka na bango moko ba secrétaire nationaux bavandi awa bazalaki na mutuka na bango moko ngai moko naza koloba ke location ya mutuka moko par jour ça me coûtait au moins $300 par jour fois 5 jours c'était $1,500 fois 8 véhicules auto bando kende nango ça me coûtait au moins $12,000 totangi carburant te totangi restauration te totangi hébergement te totangi équipage te mais mbongo nyonso wana bato ya kesi ya parti bazali awa bango wana mama Irene telema botikala kofinanse mbongo na campagne ya redynamisation boza kolanda me okomona bolole moko atie bamega kakuya na kabunde bazoyiba mbongo tro il ne peut se vivre wana na lobi ba dip oye bane kokende me natangi babiste po badiprodo mpe babando shofenga tozokende kaka na bango natangi babiste bando mema bango te il ne peut se vivre omona mutu auti omela bombe na ye atie bamega yokanani kombata lamuka kabunda zoboma parti na kabuya me papa yo imite ya parti kaka kolongwa kabunde na kabuya nde kosepelisa yo mbongo oyo tozokende kopesa wana espe ebi place eutaka puisque il faut makambo wana tolobela yango bandeko na ngai biso na gouvernement na toza na 10 ministres tolobela mpe makambo ya ba 10% wana soni eza te nalobi salaire ya ministre ezalaka combien salaire puisque bavepem salaire na bango eyebani ministre d'état salaire eyebani ministre simple salaire eyebani vice-ministre salaire eyebani idps viva bobetela tata mokonzi maboko makasi po bomona ke toza na motema monene ya bolingo zwa kaka baministre nyonso wana toza komatisa salaire na bango nyonso batushaka mbongo par mois $10,000, mais batushaka wana te 10% à $10,000 c'est $1,000. Ceux qui ont vu bango 10 to multiplié par 1000 et repèse à $10,000. Les avons monté. Mais rien que location ya mituka
Il y a déjà 12 000. Mais c'est vérifiable, biloko na zolo bana. Kabonde azoyi bambo. Mes frères. Kabonde Wanaza, premier vice-président, Yakolobani, Makamba pouvoir en étalingate. Nous allons discuter sur les statuts et les règlements intérieurs. Puis, en 2023, Bakotuna Tatamo Konzi en statut, Nabinona règlement intérieur. On est où? IDPS viva! IDPS viva! Nalobite que biso toza basang. Mais nous faisons des sacrifices énormes. Vous avez dit oui. Naza koyebi sabino ke bomoni babilo ba redynamisation wana. Et bando kutenga pas moins de 50 000 $. Ka babilo ko bando mona wana. Mbongo ngwe bando utawatu. Ezaka ka vandi mutu ACG. Na o zo kusalo tata mokonzi akolo ya ekolo na parti na biso. Mais tozo kende wapi? Et puis avant naloba yango. Secrétaire général qu'on s'est rabaissé pour répondre Machalate. Mais je suis un homme politique. Quand a touché à ma personne, Naza pour répondre. Nazalaki un peu surpris. Yakolanda une vidéo amateur. Basalaki yango epande konangai Claude Macha. Nalobi boye botelemisa nano. Ndeko na biso wana asali soni po na biso bakasayen. Ja biso bakasayen kozwaka pasi na biso en charge. Ndeko wana IDPS viva. Le malheur pour Yoka, lui m'a traité de tous les noms, maintenant la Zobenga est de Konangai. Nangai Machala, aïe va bien que Bisso Bakasayen, que Wakabasi na Bisso en charge.